H Vision Best Talent Gospel, Gospel Music on Air. Bonsoir, bonsoir. Tango yo bandi, bika mwana mokili. Yo nezame yo botama lolenge mouti. Yo nezame yo botama mwana chafante. Yo nezame yo botama mwana maria. Yo zongi, sanga na bomengo na tata. Yesu masia. Mwana na zame, mwana na pate. Tango yo bani, bika mwana moki. Satana na bane kona Yesu. Baini simite maya bato. Basusu babenga kayo nganga kisi. Basusu babenga kayo esko. Kino lelo yo basusu bawanga na yo kasinga. Ngana bengi yo mokonzie. Oh, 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 ya, ya, eh. Kasinga na bengi yo mokonzie. Eh, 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 eh. Yone ya ya na nga ya ya. Yone elonga na nga. Papa yo bana na nga. Papa yo bana na nga. C'est l'acoustique, mesdames et messieurs, et c'est le feu ce soir à ce qu'ils ont fait dans la gospel. Est-ce qu'on peut faire plaisir aux frères? Est-ce qu'on peut les dire ce soir? 1, 2, 3, yeah, la musique! Le frère Henri. Talent Gospel, Gospel Music on Air.